Bonjour, bonsoir, bande congolaise partout dans le monde entier. Vous allez, paparazzi, à mémé libino sango. Oyo yande konabiso, asili kokufa na poison na Kinshasa, na mboka na biso. Peuple congolais, toza kota la maman na biso akufi, atiki ba na combien? Maman na biso akufi, atiki ba na 5. Akenda yi kosomba parcelle bande konangai, asomi lopango na ye, nde kwa zongi soute, nde kwa kufi. Mekasi na kolanda boye bandeko, tomoni bandeko baza kobimisa ba audio baza koloba na tina ya liwa ndeko na biso yango biso na kati ya television bolanda nanu audio oyo eza pasi pe mama boyo kati na suka toyeba nini tokoloba mpona koyeba koanalize na oyo mama ya bana 5 akufi batili poison ndeko moko aza koexplike biso comment il s'est passé. Tolanda na bandeko na ngai. Tio, omoni mwana mwaso na tindeli yo azolela. Bazaki na hotel na baza na awa na hotel na biso bayaki na copine ni na no, awa na hotel o pa itozali. Balinga bazonga mardi. Mardi passé o utoleka. Balinga bazonga na tongo balamuika aboye ba obongisa biloko copine na yango akufi. Fulu fulu na munoko ba pesi e poison. Donc ndé toza na hotel o yo mako. Pasi papa. La famille est au kuta à faut faire attention na ba tozo kuta na bango ki sa seza ya obeba obeba poison na poison ya lia donc ya ba ya ki na camarade ye siko yo camarade ba pesi poison jour kara bazo zonga jour pe akufi ba bimaki na pokwa na pokwa ngo lendi na pokwa ba kende ki kolia na famille ba pesa na au revoir na buto ye kolala hotel azo yebisa biso azomona soi bololo soi bololo soi bololo biso kotolo soi bololo tango soomeli masanga mingi abenamelaka masanga te tozoseka ye kutu apres tokabwani na biso mtuna mutu akoti na bashambre na bango ndenge kaka ezalaka na tongo azobongisaka bavalise ne po bavayage agangi fulufulu ekoma obime na munoko na makila akufi pe atiki bana 5 mobali ndenge aza boye fo aya deja aya kozwa kor azonga nango na poto awa poison na poison pai mikolo ekoka na sala na zonga katuleka diako pasi papa tika na oka tio bonjour la mama nazokomela yo namoni oti publication moko ya de copine bakila ya Kinshasa nga nazo parce que sa grande sœur Nangaï. Grande sœur Nangaï, je suis à Kin, à Zabana Dibla, comme on est Nana et Kala. Déjà, la vidéo a été circulée dans l'audio de mon Koboué. Moi, je suis à Zolo Bato, je suis à l'hôtel à Koufaki mardi. Non, la maman. Il faut que je copie chaque information. Et puis, je suis à Koufi, donc, je suis à Koufi, je la grande sœur Nangaï a Koufaki depuis samedi passé. Avec une hôtel na copine mon côté ba bima kinde na ba copine azalaki na hôtel na copine mon côté atikala voyager na copine mon côté a voyager kay vacances c'est ça pe mbali bosete ya vacances na Kinshasa abima ki ndenge zalaka ki bokeme ki tiasa ndenge za beaucoup tena ba tumususu na Kinshasa bo ya to bima abimi vendredi ba kinda ki bande ko boyo ka makambo ya ba boyo ka bi bande ba ngala etu nga na lo belo na na poto na za na poto donc voilà et ça la biso passe parce que na moni même nga mo bat baso tinde la nga mo sanga zo ba akende ko lia na famille famille ba famille on tous tous ah ouais photo tala ba famille c'est faux archi faux qui dit pe kete bato ya bima ki na bangwa na ba copine na ba moto ba salier mabe tous na passe ya ya non ba kundi ya te to ebite bembe ce que kuya a na poto to ba kokune na kichasa ti siko fo ba sa ba démarche ba ti ka ko déformer ko bande ko partager bo ti ba j'aime s'il vous plaît audio ana ce qui na kuta na to na lokie na ko porter peut at ka ba fo se formation sur famille na biso akinde ko lia na famille c'est faux et à chaque fois ya ya ki va ka fini ba to nyo ba ki ndara vacances biso nyo sa to ki ndara ba vacances to zonga ka vendredi avec une petite somme na kin abima kina bangote ayeko bima na ba camarade na ewa na soa disa bazoloba ba bimi ba kinda ki miziki ya ba mongo na pokwa nango na ayozongi ne normal balali na tongo ya samedi passé
bazo sala ba vali ba bongse da biloko ba mama da na king ba bongse biloko nyoso po muta zonga na poto ndi ezala kaka ba sa ba ba kende checking petite sœur moko na kitia sa grande sœur azaki na ba deux petites sœurs nay azaki na ni copine abi aya ya sala mo parce que yana sa un membre avant tira azaki vraiment comédienne azo fixa banga zo betel ba li solo ndenge lobi ba bimaki bazaki na musique abi ama sala mbangu to zonga to kinda ka potala ka checking lobi ka bambote ya kitia sa ndi ezala ya ya koti na toilette abina suba abimi akuwe imbala moko ah petite rabi ah yana nini ngombe sala na mbongo to kinete yo za manevre ya ya zoni ngana sute ba mimi na hopital muto azuru ba ke ba zakini na hotel wana ujo nezo circuler al ba na hotel ni batala nai ba ndo vana na hotel ni pour place moi moi sana zolila iza pas yana na banda vanda te donc o azulu ba na batika ko pin ko deformer ba forma sa ya famille na pasi Nazo bengo la mama nazo kapasta mote malale la yana nga chaque jour. Na kenda nga musala nazo lela na musala ba benga nga na musala. Ba benga nga na musala. J'espère bande kona ngai bolandi. Bolandi quand même oyo ndeko a mi ko expliquer na la mama. Bolandi pe oyo liboso pe bolandi oyo ndeko muso a oti kolela. Peuple congolais to analyser ser oyo azana poto. Mais aza kopé sa information ya bato baza Kinshasa. Oui, eza famille na ye. Na ndenge boyo ki ndenge lobi. Na minute oyo, toza na tante ya kobanda koluka ba information ya lukuta ya solo. Mais oyeza pasi za ndeko na biso. Oyo atiki bana na E5 na poto e akofi na Congo ba lui poison. Bande kona ngai poison, tozo boya te poison ezali. Eza pe na liwa mosusu na tire le koza la pe. Mais autopsie e salami na mte. Mbala moko balobi ki poison parce que normalement avant to banda koloba ba poison ba autopsie fait ça la marapé mutako ma fulu ba tumso ba ko ya kana maladie ndeke makomibele ate koma ratie toza na posa ya ko kosala dérangement na famille té mais na audio oyo circuler na bande ko oyo bazana problème muto oza na passe ya douleur ya bongi sin de ko na na muto oza ko pesa ba information en tout cas to banda ko vérifier na tina bande ko musu baza au courant ya makambo to se passer na mboka na biso ndeko na biso nana oyo azali mama ya bana azapi na mobali na ye tokoza avec le temps tokoza mobali na ye akomi ya koloba oyo e se passé mais na minute oyo topesi nano mes condoléances na famille biologique ya ma ndeko na biso et pe ba to partager ma wana bana oyo atiki mais peuple congolais ba information il faut to banda ko vérifier et pe to ba nini to ko porter na bato oyo ba bungisi et peto zala na quand même na bo moto eza likambo ya moto akufi ya solo na mboka na biso poison ezali oui ya solo na mboka na biso ba toza ko maltraiter to ba côté ya soins abienté oui ya solo mais autopsie et salami na nte toza na droite ya koloba ba jugement ba condamnation soki nde kwa kufi na poison nzambe oyo akilaki ye nzambe oyo atindaki ye et pe nzambe anaza kumona ye bien-aimé bande kona ngai Naza na posa te to tia confusion na communauté congolaise. Mais naza na posa ya kimia e kota. To partage. Merci beaucoup na bande konyoso. Vous abonnez. Radi TV. Mabina kata YouTube. Radi TV ne ma solo. Kala mingi te bo senti ma gag na nge zana kati wala. Ma pièce zana kati wala. Ma vre. L'émission qui toque, TikTok et en cas de c'est à dire merci à Bayanga et au soutenir Papi Makamor qui s'est là-bas. Mathieu, c'est à dire Nzuzi Tiona, moi c'est à Pembe, Nzuzi Tiona, moi c'est à Pembe, c'est à dire la petite Kenzo, moi c'est à la Tia Bassi Zarayo et Inaramabe, c'est à dire Judith et Kete qui toque au Makas, la bonne c'est-à-dire Mireille Mango. Mireille Mango MM. C'est-à-dire que tu as un peu de c'est-à-dire TV, Kadi, TV, Ndema Solo. Toliani, Soso.